Votre rôle, ça sert à quoi? Vous servez à éviter les guerres, mais c'est vous qui créez toutes les guerres. Après, vous venez nous embêter en Afrique avec des djihadistes que vous avez armés. Mais ces djihadistes, ils ne sont pas africains. Ce sont vos djihadistes. Parce que notre insécurité profite à votre domination. C'est pas juste. Oui. Là, je m'adresse, comprenez-nous, à la France et aux États-Unis. Vous ne pouvez pas créer la terreur et puis traiter les gens de terroristes. C'est vous qui devez veiller à ce que cela ne se produise pas. La pauvreté de l'Afrique est une pauvreté voulue, calculée et préméditée. Parce que la pauvreté de l'Afrique, ça soulage beaucoup l'Occident. Et c'est criminel. C'est de l'esclavage. mbote mingi na bino ba bozuli bakumalamu ya kolanda ngai epai wapi bozwami libanda mboka to na kati ya mboka atombe bino penza bolandi bolamu pamba te sika watu akaliboso bino po obeta masolo ya ikolo Kongo koyebisa bino lolenge ni Kongo ekokende kasi na bomisano ndenge to misana kobeta masolo na kozalanga moko te na kozala na Irene Meta otokobeta ne masolo ya semaine mobimba et mingi pa tokofandisa lisolo o etali ancien combattant ba babundaka guerre mondiale et aza moko oyo akoki kosala biso penza esengo o babaka na lopoto fier pamba te ndenge tokotala ba FRDC baza makasi e kolandisama tokotala tata oyo bandeko bapapa na biso babimaki awa bakendaki libanda ya mboka mpona kobunda bitumba ya mokili mobimba lelo oyo papa wana aza abandonné papa kofanda na ndako ya batole papa kolamba bapondu ye moko no aza lokola mutu liboma o aza mutu moko aza esika moko bana kutu bayaka visiter po batika histoire na baye babundaki e mona mboka Irene Meta na pesi mbote pena ya mbio malamu mbote na yo Ange Kashila mbote na bandeko balandi nyonso bazali kolanda biso mbote également na bakolo chaîne RFI qui sont belomona papi Keli mbote na bino mona mboka Irene Meta e na mwa lombangu tokolokota mwa ba actualité tomonaki na kata semaine awa bantu kimona tindaki mwa moto po aya kosangisa biso na M23 to solo la lisusu na mesa na ebite oyambi yango boni bon nga particulièrement na koyambango ndenga kitoko te pamba te ye balk mun na ebite lesoni ya sikalinga kotangisa Congo oyo Congo esibisana nte biso na ba M23 to koyoka na pona likambo nini biso za pe to crise entre biso na bango te avant no to koma na crise idée na ye ya motu ezake bi asangisa biso to yokana po bango bayibaka biso ndenge bamisana ndengo na koloba nanu boye mboka na biso RD Congo moko te pe pai moko te bandima ki tozala agressé mais grâce à tata mokonzi ekolo atalisi na mokili mobimba ezali Rwanda nde e agressaka biso nde balki muna zuma kati azu veste ya koya koluka kosala wa linga sala na Congo mais non biso to boya yango to rejeter yango en bloc donc et ko aboutir nango na eloko te po atika déjà communauté internationale yango échouaki déjà mokili mombe moni ndenge ba agressaka biso ya luka dialogue wana sangisa biso crise onini to boye za la crise za la moi sikabinisi en tout cas ils ni les sans effet donc to rejeter en tout na tsana et kasi mona mboka entendre sur le botige tanga okeki sa tonga yambaki bato alobi ete na esika ya kosolola na ba M23 pour abia saleka ke sika wana alobi FRDC eza prêt pour la conquérir Bunagana na éviter tozu déjà mandoki est-ce que tozo biloko to kobundela nango o entend tu botseke ya boy to solola na M23 lo biete toza déjà na bokasi ya kobunda pona kobenga na bango madame na éviter soki nazana ngo sur na téléphone to ndenge nini oui Antoine Félix Tshisekedi azali na eliki ape azali na assurance pamba te to monaki ba pour parler na Russie et simbaki batalisaki biso combien de armes européennes biso ba Satan D5 bakopesa biso makambo ebele ba bateau de chasse ba avion de chasse ba hélicoptère donc tozali sur po ba démarche wana
il y a négociation au risque d'une copie sur ma arme et comme déjà fin prêt. Mais non, tous huit états, tous non, nous tous huit mais il y a donc mais tant que comme déjà prêt pour sir pour c'est qui est finaliser ma ramène c'est quel cas moyen de transport pour comme là awa tata mo konzi ezali pambate ou azali déjà sur a boy négociation tandis que mo konzi banda kala alobaka yango to boy négociation parce que ça ka sir na ye ayebaki que démarches sont entamées et ko aboutir yango lelo et aboutir to za sir que ba matériel wana to ba arme wana réussi à promettre biso et ko ya nyonso ezala kaka balobaka y a pas de fumée sans feu. Tant milinga déjà mati c'est que moi moto ezana c'est donc tozana ilikia minduki wana kala mingité et ko koma pe déjà ils a déjà finalisé tant to moi tata mokonzi kolo azali trop si c'est que minduki wana et ko ya donc to monaki ndenge balancer à peine na bai Congo nyonso bazali na Rwanda na Kigali babima déjà pour mabelinye kota pe to moni point de presse moko ye mokonzi ya Rwanda sali to moni mama congolaise moko asali kotuna mituna malgré ça na monoko tozali koyoka te kasi tolandi mwa moke ezali lolengi ya kosambwisa bakongolais naza na video wana nayebi te na kotala yango soki ingénieur abi akozwa moyen kotiela biso yango bango balingi balakisa ke biso malgré nyonso tozosala ekokoka te mais eliki na tata mokonzi Félix Tshisekedi ndenge aza sir boye toza na eliki ya makambo nyonso tozosila d'ici là po tomoni même ba M23 bakomi kozwa makasi ya kosala réplique par rapport ya ba rumeur ezobima na kati ya sali pe vidéo biso awa tozo maltraiter mutu te toza na bayaya na biso bapapa na biso soki bayaya na bango bapapa na bango baza na Bunagana et pourquoi bakangi mboka wana po ba réclamer village yango na village na lingala te mama na lingala te mbezala moi pauvre te olobi kitoko to sunga pe bayebi lingala te na yango bakangi yango po ba revendiquer loko moko boye ba accord signé banini bango bayebaki ba oya bango baza na kati yango ko sala ngo te donc ozomona clairement ce sont déjà commandités po basala loko moko boye bazo loko moko mais toyebi na biso déjà ba commanditaire na bango donc na mikolo ya Bunagana FRDC kozwa yango na pete nyonso malobe ko na mboka na action mwana mboka kasi tobeta lisolo mwanda mopamba te semaine otokobanda makelele euti koleka toki makelele makambo ya misolo opposition etelemi ndeko Martin Fayulu alobi ete badepute bazalaka mbongo ebele 21 000 $. Eliezer aboya yango abi aza député puis Martin Fayulu aza député ebandeko mosusu balobi Martin Fayulu banda azala député atikala koloba na eloko aboye te bonayebi te mpo na yo eza azangi argument pour entendre Tshilombo Tshisekedi asali makambo oyo nyonso akokaki bango bakanisaki ekosimba te to azoluka kotia désordre na kati ya mitu ya bato tokomi na ngonga moko tosala opération oyo touta kosala na mikolo euta ekoleka tomonaki Ruzizi Bukavu mobimba batelemaki na nsima FRDC entendre Tshilombo Tshisekedi alobi toza prêt ya koconquérir Bunagana kasi soki bamakambo ekomi kobima ya lokuta ete bato songolo pakala bazwaka mbongo ebele eza mpo démoraliser bato mosusu bakosala mosala ya leta bakozwa misolo moke to likambo nini bon nga na koloba mbuta madidi tolandaka na biso lisusu te na mwana na ye nayebi te nabenga ye leki na ye nabenga ye cousin na bango pero nayebi te nini ezosimba te pamba te mikolo eleki ebele bazalaka su na actualité te balokotaki na bango actualité ya Marie mais ezosimbaka te comme cope na ye ezalaka aliaka bato bongo akende eza mpo Marie bateyaki eto likambo nini yango nazokende donc tozoyeba te soki eloni babezi mpe bacréa yango bongo te likambo ya 21 000 $, ya salaire ya badepute oyo Martin Fayulu alobi mboso abrandir bapreuve ya paiement ya badepute po acontredire ye me nga na koloba avant mboso abrandir nanu tomoni déjà bayiki badepute basi babrandir ebele tomoni ye moko ndeko Eliezer tomoni bandeko ebele bakombo ekiminga balobi na kutu na Martin Fayulu ye moko aza nanu depute abanda kobimisa nanu fiche de paye ya ye moko na baprime oyo azwaka na mutuku oyo babimisaki bato na nzela mbongo alete eza gaspiller ye na ados babanda kobimisa na mituka na ados esalaki accident na sayonga na oyo toyebaki Martin Fayulu abimisa nanu ya ye me mutu oyo amemi milimo ya bato ebele na marche ebandi nanu te
batoboli kaka pine ya mutuka ya ye moko fo mona mutu aza babi pe mutuka intérêt personnel bavezaki ayeti zaki mutuka apesaki ata bapesaki eloko batoboli pine milimo ebele ya bato wana ekeni na oka kotelenga na boyo olandela pine ya mutuka donc nayebi te ntango mosusu mwa boto azwaki na mutu ntango mosusu ezosala bien te likambo ya 21 000 nazonga na sujet wana badepute ebele baéclaircir opinion publique balobi ke bayike nazoyeba te qui dit mie na yango tokokende vers baeli ya peuple baloba na biso bosolo ntina kati bamosusu balobi bazwaka 7 000 $, une affaire 14 millions quelque chose de francs congolais bamosusu balobi bazwaka 10 000 $. Kasi nasepelaki na audio ya papa oyo député asalaki mpona koloba bazwaka 10 000 $, soko osangisi na ndenge bafutelaka bango bandaku bacarburant eki ezongi ekomaka na 15 000 $. Na yango basengi na tata mokonzi ekolo lokola bazali na mesure ya kosatisfaire besoin ya peuple oyo batinda bango na assemblée nationale te basengi na tata mokonzi ekolo abakisela bango susu 5 000 likolo ya mbongo wana po ekoma lokola 20 000 $. Wana baaccessoire kaka nde bayaka boye na boye eza baprime moko boye ebimaka donc yango wana en général ekopesa epesi na po 5 000 wana na babakiseli bango te mais kasi ntango Martin Fayulu aye kotombola likambo wana est ce que soki 21 000 $ ebimi lelo Martin akoboya mpo toyebi ye déjà papa Fada alingaka mingimingi lomeya tomonaki makambo ya député na biso nani nkombo ekiminga oyo akomi na ensemble oyo alobaka mingimingi basalaka opération moko ya mbongo bakee kotindela na hôpital Martin Mukebai voilà merci na ndeko biyu Mike Mukebai Martin Fayulu akata mbongo wana alia yango likambo mamaki déjà banungunungu bazobendela na ngambo kuna badiaspora batindi bambongo ebele Martin Fayulu akati sundama ye aye likambo 21 azotonda te tondenge nini talobaka asombela mama Marie lopango yango ya mama Marie mais mbongo eza na communicatrice na ye moko asalaka alobelaka PCD azobela makasi na te soko abiki oui nayokaki lisolo wana babi ata aspirine azwi te aza na eloko te me mama Marie loko afingaki mama Denise loko afingaki mboso amérité lopango tobosana te tomonaki mpe na baparti mingi ezalaka oyo ya bango bazosala liti na bango bazose retrouve te mais mpona eloko moko boye to mutu moko boye neti mama Marie ozokamwisanga mama Marie avana bosombe yo lopa bosombe yo bameshe akabelo atia na mutu ata synthétique etekaka 5 000 francs bomemi akangi photo na président Eli soi-disant na mwasi na ye mais suki na ye eza makasi na mutu mama oyo wana aza pembeni azali kobela abima na betando biso bata yanga mosusu tosalisa ye nde tomoni mpe ndeko fils mokoko azokende sa ela partout bayiki ya mawa bazali kosalisa ye mais mpona nini ndeko Martin alika tia mboka na mbutu mutu tandis ke mboka ezali kose prépare ebimisa nanu contre moko mbuki ezwami na mboka banguna yaka kaka mpona kosala diversion mpona komona asalaka na bato ya ngambo kuna po aluka mboka oyo ekende na shit po aloba tilombo aeshue mais ntango oyo bato bazali kosala bapréparatif ya kobimisa bunagana na mboka banguna yazwa na likambo ya 21 000 $. Tala ndenge epanzani partout communication mpe eza mabe mama na wenza Félix Muyibi azwi ba 21 000 $ na biso bapepe alie yoka na communication donc mauvaise dans communication et puis likambo wana tokoluka to approfondir lisusu connaissance là de si mais likambo 21 000 wana eza lokuta bandeko ba démentir yango voire même ba fiche de paye voire même mani ingénieur habitant na zolo bana soyeba te soki ba élément wana oza nango lisusu otiela biso bandeko balandi batala donc 21 000 $ eza faux archi faux tango moni déjà bayi peuple to bayi mboka balobelaka biso na assemblée nationale babimi déjà plus de 5 c'est-à-dire bazali koloba son bien sûr vérité za mobimba te mais bazali koloba bazali na nzela ya vérité papa Mboso azali boma te po azwa mbongo wana bimisaka boye avandi silence soki azalaki na raison alingaka ya mituka ntango balobako nyonso to badroit wana Mboso moto asali yango to akuta yango deja na kati ye moto asali yango te akuti yango tomoni ke bato mingi bazali wana baza bato bakatisaki na ngambo mosusu traversant de l'autre bord po bayebaki ke bakozwa gain de cause baratifiaka constitution po bayebaka ke un jour barondo bimela wana basala bato bamona bakonzi ya mboka mabe bango basenrichir bango bakoma kaka malamu papa Mboso ntango makambo ya mwa elekaka na assemblée nationale abimaka mpona kopesa éclaircissement ntango tomoni makambo ya guerre eyindaki ayebisaki na bango badepute
bobima na ba groupe armé wana bozali na bango kuna nde yango bamona ye babetanga mosusu koyinama nyonso ayinama yango wana na ntango ya mituka tobosana te babimaka mpe na etando eke mpona koexplike mituka wana mpona nini bazopesa badepute mais kasi soki likambo ya 21 000 ezalaki ya solo papa mboso alingi abima na etando te mpona koéclaircir ye aza akambaka balobeli ya peuple mingimingi mpe alingaka koloba mpo aza mobali olandaki nde alobaki nga mpe na mobali naki mobali na alingaki éclaircir opi donc tokoloba na likambo yango ezali mpenza mwa lokuta ezali wana mingi mais biso atake bapandisa yango tokoluka ndenge nini ya kobimisa bosolo na kati ya likambo yango mama Ange kasi tokosukisa na masolo na pasi oyo nga nazango na motema ministre nani pardon papa oyo bautaki koluka ye na roi belge a reconnaître bilombe oyo babundaki bitumba oyo basekisaki bango na ngonga wana e yango esala ntina ete bafutisa basoda nyonso oyo to bafuta basoda na biso mampinga na biso na bapolisier na biso mbano ete yambo omata na mutuka soki oza na misolo te oza na misolo te okomata pamba na ntina ya bitumba wana kasi bato bakobeneficie nango eza baye babundaki te kasi baoyo batikala na molongo koza mampinga lelo oyo moto oyo atikali na honneur wana kaka ya pamba lelo oyo papa oyo abundaka bitumba ya mokili mobimba Congo tozoyeba valeur na ye te e papa wana komofanda na kingabo na ndako ya batole bazwi ye na mawa mokola na bakosi ye na veste po roi mona ete bafandisaka ye malamu balesaka ye malamu bapesi na mbongo bapesi papa $50 nayebi te ozwi yango boni mais nga na ministre ancien combattant nakamwe nde ozo informe nga papa azalaka na kingabwa boye na boye etamboli na WhatsApp papa ndenge azobimisa pondu ndako batol wi na azofutela na ndako batol namonaki mama Ange namonaki ndako batol namonaki pondu e nayokaki pasi na epi ye moko azolamba pondu na ndako yango ndenge ezangi bakiti eza pave te eza na pasi mingi kasi nga nazotuna cité des anciens combattants eponaka bilongi to ndenge nini po toyebi aza ancien combattant ake kose retrouve na kingabwa ndenge nini n'est-ce pas seke azangaki place cité ya sika oyo mokonzi ya mboka atongelaki basoda nyonso bazowelela bazwa bafiche banini bamoni papa wana te mpo aza référence ntango totangaka tozomona guerre tozotangaka bango même bana na biso batangaka histoire ya papa wana ezalaka na kati lumumba kufa ma échanger etikala ndako ya lumumba mais eloko ezokamwisa biso ezali nini toloba mpe nanu bosolo bato bazali pembe na mokonzi ya mboka bazali kosunga mokonzi ya mboka te ntango mokonzi ya mboka azoloba makambo bango bazolinga te kofaire respecte yango totala likambo ya mama oyo akingabwa oyo babotolaka lopango akendaka ntango mokonzi ya mboka aki kosambela na église moko de la place akwei na makolo ya mokonzi ya mboka alobaki nini bozongisela ye lopango na meti lelo mama wana azwa lopango te na kingabwa mais papa wana ancien combattant nayebi te so aza na famille ou bien peut-être basala déjà badémarche mpo balongola papa na esika wana mais esimba te mais bato baza pembeni ya mokonzi ya mboka bazali kosunga te kofaire respecter baparole ya mokonzi ya mboka te ça fait mal papa moko na age oyo aye na ndenge abundeli mboka ekolo monene boye oyo lelo partout dans le monde tokomi kotangama grâce à mokonzi ya mboka bazali kosite même histoire na biso elongo na papa oyo ndako azovanda en tant que soki nazalaki na bamoyen mama Ange na ngai nasombela ye ata esika nafutaka ata loyer à chaque par mois napesaka papa wana mpo ça fait trop mal komona papa mokolo boye aza lokola papa moboti na biso koko na biso na baita oyo mpe mawa te bino boliaka deja baprime ebimaka botambola na mokonzi ya mboka bokopimela papa moko mpe $50 mpoko mikolo akomona te sikoyo pondu wana akolamba lelo ali elobi ebongo lobi kuna lokumu kaka ya munoko en tout cas bopesa papa wana badroit na ye roi belge ntango alukaki papa wana seke na mutu nayebi ke papa wana azoexiste esengeli azwa bahonneur amérite mpe makambo malamu donc na bato oyo esengeli bapesa papa wana oyo azomérite pardon s'il vous plaît tosengi bino bopesa ye mpo ekomi mpe libaku bayike mosusu bazokee kofilme papa wana mpo nakolakisa ke pouvoir oyo eza mabe kofinga pouvoir en place na ite ya papa wana en tout cas pardon botala na likambo ya papa wana aza congolais aza guerrier kaka lokola bao baya na front baozwaka baprime bofutaka bango mokonzi ya mboka alobaki salaire ya basoldat ekomata ya bapolisier nde mpe papa wana aza na droit ya kojuire na makambo malamu eza na mboka en tout cas na beli nazosanga maloba kobakisa mpo nga moko namoni baimage wana eza pasi
na mawa. En tout cas bandeko na ngai pe oyo aza na motema mawa bolanda baimage na boluka nimero papa na bosalisa na bite boleka na tindika po ekomaki baliaki bayibaki nde bamosala kodjasa lopango mpo baliaka donc boluka papa wana bokende place aza bosunga ye ça fait trop mal maman angelicina matondo yo matondo mingi mwana mboka nayebi te tosoki ka awa to oza na eloko akobakisa pamba te tongi tosisa masolo na biso mpo ya mokwa lelo. Bon, tokomi déjà pourquoi pour na kolakisa bandeko balandi tozalaka toujours wana présent pour na kopesa basango to communiquer na bino nyonso omoni uta moi tozalaki na terrain bakiso ezalaki ebele molelo mokolo ya samedi nyonso wana torekolte yango mpo na bino kasi lundi ezali rentrée des classes bana bakozonga na betando mokonzi ya mboka asi alobaki ke classe ezali ofele na baoyo ya mike na baoyo ya komata mwa mbongo lome ya mike ezali kasi intimidation ya église catholique par rapport à rentrée oyo nde ezali kopesa pasi ebandi lisusu komona ndenge bazofutisa baparent ba $200 ba $300 ya compte avant mwana kota classe. Or tata mokonzi ekolo batravailleur to bamessie baprofesseur ya baécole catholique bafutamaka na leta mama nyonso wana kanda depuis balongola baécole fictif na bango nyonso batiaka nde motema mabe ekomi komata bango toyebi te balobaka église ezalaka au milieu du village kasi ya biso église ekóma na ngambo moko boye malgré ba œuvre ya charité malgré ba bienfait baosala bango mais bango kaka bazobungisa pouvoir en place donc ozomona teke pouvoir mpe ozomona teke leta ye moko pasa na makasi te likolo ya eloko ya leta mais bango balobi te eza lisusu ya leta te ndenge tolandaki monseigneur alobaka alobi baetando wana babelge batikaka baekole ya kala bango barefectionna basala baétablissement ya sika batia baban soki bakozwa mabele ndenge bolobi les sols et les sous-sols appartient à l'état bakozwa mpe baétablissement babuki bandako nango basuna babana na bango leta tonga ya ye ya sika kasi malamu basala bongo batosala ata lokola ezalaka na mboka batie babambu kasi bano baza na makoki ya kotanga te batanga mingi oyo bazalaka mayele oyo bautaka na mboka oyebi ndenge nini batangela ministre oyo ayibaka mbongo ya leta tomonaki nga na bino baekole oyo leta abimisaka mbongo tomonaki baekole ndenge nini ezalaki nga nazosenga bokasi ya leta likolo ya biloko ya leta nazomona toni mama neti azobanga katolike po azali kobanga deja soki bakomi bamesani kosenga mbongo ya baboti bakondima ndenge nini ete gratuité ezali yango omoni ke oregion na nga bato mingi bazondima te ke gratuité enseignement ezali koexiste kaka na baekole ya basaint bisumba nde gratuité ezali basaint bisumba babongisi basaint bisumba yango nalobi te kala tobandaki kobenga yango basaint bisumba ben lelo batia yango barefectionne ekomi kitoko bazondima te balobi ke botonga ya bino wana bokuta obongisi bango balingi tosala ya sika tosomba terrain totonga mais eza likambo te mokonzi ya mboka na mikolo koya kotonga kasi na baekole catholique tracasserie eleki na ndenge akosakana te toza na bayike towana baresi avant bana bakota kelasi il faut bafuta bacompte moko ya minene donc ezopesa mpasi baparent mpe ebele tala kaka mokili yango nde ekomi banda mikolo mpe ministre ya enseignement primaire universitaire nyonso wana papa toni ata na likambo oyo alandela eloko ebomaka mboka na biso commission ya suivi ezali te ntango tata mokonzi atie bainstruction moko boye alobi likambo mpona kofaire respecte yango osengeli tolobi te ke bazongisa lisusu aner to babiro de oyo batrakasaka bato mais igf ezali mpona kocontrole batia mpe commission mokoepesaka na bainspecteur na ye mais bainspecteur bazosala eloko te ntango baekole catholique ezofutisa baboti bambongo wana ebele bango bazodénonce te kasi biso todénonce tolobi likambo wana esengeli mpena etiama au clair mpo baparent bana batanga na ndenge elongo bani donc lundi oyo bana bakozonga classe totombeli bango déjà ba bonne chance nzambe azala na bino et partout ailleurs mais biso toyebi kelasi eza ofele ozala shege ozala orphelin orpheline o nani mokonzi ya mboka alobaki classe ezali ofele kende so babengani oyaka opesa rapport na tindika tokomisela bino totonde matondo mingi mwana mboka Iran meta kasi tokomi na suka manaka na biso na kozangisa te pamba te na kosala nalobaki na koyebisa bino so nasali sortie officielle eza naosala na tie nano babiro te naza na fondation na ngala déjà ezalaka déjà eza en cours mais nasepeli nabanda sikoyo baaction eza kotika kosunga baorpheline na baorphelin kotala mpe baveuve
et na ba bilenge o baza kana loko ko sala te ko lakisa bango musala o nini ya mwa pete ko ko sunga bango po ete ye moko azana makoki ya kosomba mwa lipa mwa nguba kasi tozobanda nazobanda na semaine oyo mpona kokabola bakaye na babik naza deja na bapartenaire na nga mibale oyo babimi deja oyo basombi bakaye mpona baorphelin na baorphelin kotika yango semaine awa irene meta deja nabengi yo osomba ata carton moko ya bakaye ata na babik esala bana na bi olobi bien gratuité ezali soki moto aza na bosenga otangi kosenga azala na uniforme azala na kaye azala mpe na bik ata lipapa biso totanga mpe na bamapapa esala eloko te kasi mayele nde eza eloko ya motuya natoni matondo mingi na biyumbu yo azaki nsima kamera ya tindika bosolo natoni matondo mingi na rifan kisombo epa mpe keli dudu matundu depuis paris ye mpe aza partenaire grande dame Rebecca Mwamba ye mpe aza partenaire ben yo mpe oza partenaire en tout cas namoni neti na suki oyo akobakisama kokota na kati ya liste towana bosenga tolamwisa bana wana bazanga papa na ye yo papa na ye oyo aza kuna mama na ye nga mama na ye oyo azolanda biso mama na ye irani meta en tout cas na bandi ete tokutani mbala nsima